Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Si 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 aza aza le aza meilleur. Aza meilleur par, par rapport ya baba cook na ye, aza meilleur na ba fanatique na ye, aza meilleur na ba journaliste na ye, aza pe meilleur na biso totalaka bango to separa na bango. Enoke aleki moninga pe na scénario non. Oh. Scénario ezalaka ndeni. Yo apprendre biso lelo ki asila aleki moninga na scénario. Ah, bango to bajouaka ndenge moko. Ya Chinedu na Walter koyebisa bango ba suspendre nga ba bengana nga na Nollywood. Nga naza zoba na mutu oyo nga na invite toza ba zoba toza eloko te. Star na Congo azalaka moko eza Sila Bisalu. Sikoyo mpo nini babengaki mpe te moto bango balingaki batya wana deja eza kobomela deja moninga deja ah. Oh, elo basali babomeli moninga ah. Babomeli ti mais malgré tout je bon deja sisa deja cope na ye hmm. C'est ça deja tomona yango eza motema mabe nga na oloba na nga hmm. Ya motema mabe oyo oh, mwa sa na lise je m'en fous ya motema mabe pourquoi pembe oh, na mobimba hmm. Rien contre ye naza na rien contre ye mpe ngai nde tokowelela eloko te. Place abima asala ba kindumba na boulevard amonaka elongi na nga te. Place akendaki kozala kuna mwasi ya madilu veuve ya madilu amonaka elongi na nga te. Ko citer muninga wana desco ya faux ata azalaki ndumba basi ya ndumba kutu nde babalaka bango kutu makasi baleki na basi oyo baa na ndako basi ya ndako nde kutu mabe ndumba kutu abikela moni libanda libanda kutu Mura alobi boye na grandeur ya exil oyo toyebi exil Mobutu jamais okoki kokota avion te kokende Nigeria il fallait azala ata na ba Iniedo naye ekuta na ba kela na biso awa ya lokuta wana akela te wana cukuma soki cukuri star amuna yango bayebisanga star amuna azalaka na mboka oyo to baka star amuna ezaka bakweka ba grand star biso tout toya ba vedette yaya cuko be umaka amaka eh mupesha tosali yo nini yaya fo tiaka ata ya tiktok wana niveau na kitoko na niveau na ye na ba star wana gout oui Alanga Sherika parce que on dirait Sherika abimisaki ba voice bilo mwa bongo Sherika wana Sherika wa théâtre oyo wapi ezalaki apembi oyo azalaki mpe na bras droit o Sherika yo mpe mosusu ya monoko lokola mosomba eza kofinga te kofinga te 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 botika biloko mosusu bino te ngai naso zela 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 yo na yo bato bateatre wana bango oyo te okopoko te nga siko bino bolingaka so moto aye na ye na retire yango te koretire yango te bosheka aza nani anani so amete tobunda aza comédien yango kasi oyebi bata nzala basabaki nzala na bango pourquoi yo kobimisa bavoice so atake yo mpo ozalaka bien na mopesha Mais kofinga te avant avancer rouge ora musoko mukomboso wana na fingi ye nalobi après kobangisa bato bo okobangisanga mutu te nabangisi yo te kobangisanga mutu te na ntango na makofi na munoko na te oh batiste bino nga nayebi bango respect artiste te nakuta abete oh kofinga te te batiste te zela oh zela na boyo opanisanga suki bo mosusu ya boye ko batiste batiste babelelaka bango wapi. Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectant le normes. Une seule adresse, au numéro 1000 sur la route de Matadi, commune de Ngaliema. À Matonge, la magie d'organiser un mariage de rêve s'appelle Exodus. Exodus vous offre deux grandes salles de fête pour vos cérémonies inoubliables. Inoubliables. On ne triche pas dans l'art. Devenir musicien professionnel à Kinshasa est désormais possible. Plus question d'aller enregistrer en Europe. Exodus vous apporte la solution. Un studio d'enregistrement professionnel au standard international, une salle de répétition où tout y est. À Matonge, retrouvez Exodus au numéro 10A, avenue Ikelemba, commune de Kalamu. Contact plus 243 81 91 51 440. Exodus, toujours rendre réel vos rêves, vos rêves, vos rêves. Voilà, merci mesdames et messieurs, fidèles internautes, ya chaîne na biso Congo Liziba TV, bozara vraiment ebele partout dans le monde ya kolanda ba émission na biso surtout Mozindo oyo tokotaka vraiment na profondeur ya likambo, profondeur ya actualité. Ici on dit tout haut ce que les gens disent tout bas na kati ya Mozindo. Tokolobela vraiment affaire oyo tozobenga yango vraiment ami ennemi oyo wapi osala vraiment pasi mingi toyeba koboma ba secret loba nango ba eloba nango septième bagarre. Tozala lelo na Mamu Muluba oyo wapi mpe alobaka, asala mpe baanalyse na ye bien, alobaka mpena bien. Tokoyambe na kati ya émission oyo une première fois nayambe na kati ya Congo Liziba, tokosola makambo yango. Merci d'abord à mon équipe technique wana moni Jonathan Dara yo na nsima caméra, pourquoi pas Lekechu Panda mobali ya pembe. Merci na bino nyonso bolingaka Diego les Mignons na ye bango à travers baappel mpe bacommentaire. Merci na Josué Livingstone na kati ya États-Unis, merci parce que conseil na yo esalaki nga vraiment bien. Merci na Koka Fils, grand prêtre oyo aza na kati ya Allemagne, Koka, Koka Free Fils na kati ya Cologne. Merci na mama Jackie de Cologne, grand prêtre mère, pourquoi pas Cécilia Bonzenga, mwasi ya pembe na kati ya Dubai. Soza mposa bavisa ya bien ya Dubai, contacte ngai na opesa numéro ya Cécilia Bonzenga. Merci na ye moko Amédée Masudi na États-Unis. Elle est avec moi, Mamu Muluba. Diego Afele ozwinga. Bonjour. Bonjour Diego. Bonjour baboni ya biso tu ya Leketu. Leketu Congo Liziba, donc oh, première fois ya manga, donc nakoremercier bato nyonso to balingaka Mamuluba e basabone mpe na Mamuluba Dora TV ya chaîne nanga moko bagage déjà bien décor ilonga deya asali kuna. Donc basabone mpe mpasi Mamuluba asalaka pa boss Kami KM, donc na cour de grand 243 télévision. Et pourquoi pas kobosana te kopesa ma mama chérie, mama Viki Tovunda, ma Viki de moi-même, naoyelaki na moto ata ata nakangi miso na ndoto, ma Vikito de moi-même. Bientôt la soki Nzambe asungi, okozwa koko na nkombo ya Viki Tovunda. Donc et pourquoi pas babima patron Badeka Schengen 5 étoiles, mosa mokusa na carte ya Bordeaux, donc mama ya mindele, donc ya wuli mochaine code mondial ezalaka kaka. Donc ya wuli yebaka bato ozalaka na bango, donc ba kosaleka baka na kati, donc oyo bayebi bayebi. Donc ya wuli mochaine code mondial na biso tu bato nyonso balingaka Mamulu banaza na Diego awa na Voilà. Dao donc. Mamuluba, c'est un vrai plaisir ya koyamona kati ya plateau nanga Mozindo. Merci. Enfin nazwi yo tosola vraiment makambo yango ami ennemi bazobenga yango entre Exil Peshanga na Sila Bisalo. Avant tokota d'abord na profondeur, tolekisa même pas un mois, 2 mois, 3 mois sans baactualité, bacomédie ebima sa koswana sa bavoice ebima. Analyse no ezalaka nini? Un œil nini otalaka bacomédien lelo? Ouais, analyse nakosala mpona batisa comédien na biso. Micro. Souvent, mpo bango baza baoyo totalaka mpe tozalaka na bango. Très bien. Ezalaka peut-être bango te, peut-être ezalaka mpe bato po parce que bato eza Diego afandi ne boye ube Jonathan do aye mpenza. Ah Diego, monike Mamuli babetaki eloko moko boye na ndenge tofanda na biso ya bato, yo mpe tema okoka okoka supporter choc yana te, osali bama voice. Ntango osali voice moko ebimi mama na net, ntango ebimi na net yango omonaka ecrachaka bongo. Ecrachaka. Eza bafanatique tel fanatique tel bazwi yango ekomi sikoyo problème na moto ya moto akoma na bajournaliste na ye, donc c'est epesa na komona. Mais balobi lelo théâtre ekomi ekoleka na musique na 12, théâtre ekomi rancune, théâtre ekomi mitema mabe. Ofanda na moninga boye, ozosalela, oenregistre oyo akoloba kaka obimisi na toile. Ye moto ozwaka mingi na musique, théâtre emoleka musique, hein? Na musique ezalaka peut-être toza biso mibale, toza baami, toyebetani kati, totongaka mpe taso président moko, tobetongaka mpe musicien. Mais na théâtre nakoloba bato balingi trop ko moto amoni malamu, peut-être moto wana na yo tosolaka bien, ye asali kaka te, yo omonake motu malamu, tala kuta asalaka nini, abetaka lisolo. Mais po parce que yo moto oyo obeta lisolo ya moninga, ntango ye akoma oloba, yo olongoli voix na yo, okoma enregistre oyo moto akoma osani azoloba yango. C'est pour cela musique eya kutu mabe, monde ya mabe. Mais na théâtre sikoyo monde mabe eza kaka na bato toza na bango nzinga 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 nzinga. Bao tobengi bapire. Bapire, toka bapire te, pire azalaka te, pirate nde mobali moko to apire yo te. Très bien. Mwasi no moko to apire yo te, oso basala mabe osala direct, donc pire azalaka te. Pire eza yo mo motema no mwana moko soki oboti mpe akokango mama ndoki, donc pire azalaka te. Donc pire eza kaka yo na motema no ya Nzambe na yo. Ngai amonaka nyonso wana tu, mais pire azalaka nde te, po pire toata bagarçon moko bateka yanga pire, tolia na ye, tobeta bakati, atekanga pire. Yo bato balia na Jésus, bateka nani Jésus, seke pire azalaka te. Diego koyebaka yango lelo, donc pire azalaka na ye te. Ata ennemi no moko kaka elili no kuta koza ennemi na. Voilà, parlons de l'actualité, mesdames et messieurs, fidèles internautes, je vous avais promis dans cette émission, on va parler tout haut, ce que les gens disent tout bas. Lelo, après un moment, les gens vont commenter Exil Peshanga tunaka sute, Exil Peshanga bona boye. Mais comment on a Exil na Nigeria, na ba comédien, na ba comédien ba Nollywood, wa to mona bango, oto ba ke baza plus avance na makambo ebele ebele surtout international. Comment on a Exil lelo koniata sol wana et puis ko ko viser horizon mosusu. Mamulu bo salaka analyse ni. Félicitations nanu ya Mobutu na biso. Mupesha alingaka ye. Donc aza sere moko boye pa nda na ndo bino makanga déjà trop nda ndo so kala kutu ya bakala. Mpo na nga to peut-être atika kojouer te, mpo ajouaka déjà, tomonaka bato babengaka bengaka ye, même si bamanifestation mosusu ya bafeti banini, tomonaka deya Peshanga azalaka, mais kojouer namonaka ba akɔtaka na ye banzonzingi ya bato mosusu, baninga oyo babenge oyo motema nde etutami ti akende kojouer komema libanda mboka na ekata. Mwa félicitation susu mpo parce que moto amoni ocuka oyo be amoni amaka amaka yo mona amaka. Biso okenda Nigeria na époque nayebi susu te, nasi bokecu naposa so ane Linda Mondele mama na Shilo, tonda Nigeria, tonda kobeta festival moko ezalaka kuna, azalaka bato mpona kokanga bango na bafoto ezalaka mwa mpasi. Mais star na biso oyo po bastar aba te, donc to ba nini babenga biso nini, bavedette, vedette na biso kwa Mupesha ake akumoni mpena cuko be amoni umaga amoni amaka sikoyo aza moto obetela maboko. Mais il y a des chroniqueurs, journalistes, basali ba analyse, balobi par rapport ya niveau ya style ya Exil Peshanga, par rapport à grandeur ya Exil Peshanga, jamais oyoki kota avion te, ko se déplacer kokende Nigeria. Biso tokanisaki akutana na bastar oyo mpenza toreva, mais ye akei na bautuku, mais bastar mwa mike mike lokwa bakele na biso. Moura pe alobaki yango, Moura pe alobi jamais esila kosala biloko wana. Diego, star munanga bayebisanga star munanga na mboka oyo to baka star munanga ezaka bakweka bagrand star. Biso tutu ya bavedette grand star bango kutu oyo bene cukuma ye cukuri baleki bastar na biso toza monakisa so na vie ya bango te na monde amata tia na théâtre na vie ya bana wana te, bayaya wana cukuma ye cukuri, bato tu baposi basala bafilme lokola bango na théâtre. Et je sali mon vieux Hans Luzolo fantôme, donc le streamer toza deya na showbase. Donc Diego, bana na question na bien, tokende na bien soki volume question eza na ndeni. Nayebi te so bakotiela biso yango. Mura alobi boye na grandeur ya Exil oyo toyebi, Exil Mobutu, jamais okoki kokota avion te kokende Nigeria, ifale azala ta na baini edo mais ekuta na bakela na biso awa, ifale azala nika avant. Okuta mabe te, Mura mutu na nga so tolobaka vérité. Donc wana eza lokuta ya lokuta wana akela te, wana cukuma soki cukuri totala bafilme na bango. Oh non, comprendre te, moni sikoyo eloko naoloba, Mupesha félicitation kaka o parce que biso tomona, biso ozomona moto aza moke na mboka na bango aza grand, biso totala bango baza bagrand, totala bango ti cukuma cukuri mwana kutu junior ya moki wana kaka nde oloba te babema papa ne boye oyo asasana. Totala mwana wana kutu a grand star, a grand star, totika bafanti te ya bongo te komi mabe we ongam na oloba o. Mais na niveau ba te ici siko aza na te na nde na mboka na biso, biso topesa no valeur ne parce que aza artiste na biso so. Mais valeur wana faut ba Jennifer. Jennifer, Jennifer na biso tomoni a Jennifer toso na mboka bamonaki be Jennifer te, ezala yebisa yo biso tomona ici na biso danger. Peut-être kuna bamoni danger te. Zela biso omona a danger, biso omona bagrandeur na a danger kuna mpe bavaleur na ndenge yake congolaise moko boye apesi makambo kuna. Ntanso biso awa bo ntanso bodénigre ta mosusu motu, mais ntanso libanda mboka bamoni na grandeur na ye na spécialité na ye, totondaka aza na spécialité kotala na oye nde ajoua so otie ata na ini edo aleki Mopesha na eloko nini mpo bango baza bagrand, mpo parce que babeti Niger, biso totalaka bango, totalaka bango neti biso tofutaka bango déjà mpo biso tokonsome bango bango. Kuna aleki na eloko te. Aleki na eloko te. Peut-être ako oleki peut-être na langue na bango. Langue nde évolution bango. Aleki na eloko te. Na ki mwasi mupesha aza nango. Mais okende na ba ni ba gag. Est-ce que ba gag ba 4 minutes, est-ce que ça vaut la peine? Pourquoi pas? Po ani te. Oh, nga to tika kaka 4 minutes kuta ebele. Ata otika kaka 2 secondes. Na ba Nigeria. Na Niger. Oh mais oui, ba ça ba ba to totalaka bango to apprécier bango. Pourquoi so moninga évoluer biso mona motema mabe? Yo mona makambo ba ba parti pour ekomi makasi. Yo mona ba star na biso ba évoluer te po parce que muto ayeka bike koto kuna ba pesa nga 200 moi 300, il faut na parti pour non. Nga so nga bonga na rencontre ngo. Ponga la transport de plus cher comme Neymar. Nga asomba nga te. Nga na loba o na mona ça bien. Nga naza te nakumisa nadora na moto badoraka seigneur. Soki tokumisa bavedete mpo bastar te ba bavedete na biso ka babelaka mupesha, babelaka Bellevue, babengaka Sila, biso babengaka so bamamuluba, surtout toya na kati ya cran wana. Soki tokofélicité moninga ake présenter RDC, ake présenter Congo, to babaka mupesha eleki une Congolaise moko de la République démocratique du Congo. Ntango bayoki kuna Congo mpe baza na bastar na bango, bavedete na bango, babiloko tolo bango ntanso bapoese ebele ya bagroupe bazwa yango te, mais bana bango bazwi barole wana. Toza bato bafo betema maboko. Pourquoi so moto aévolue na ye, yo yango ntongo keto moko boye? Toloba nouveau vent oyo Exil azwi kokende kosala bagag na Nigeria eza pan oyo emakaki. Na se natinga ah, babenga ata mama Kalunga, babengi mama Gabriel lisusu, babengi mama nanga top, babengi Marie-Jeanne Bolole, babengi Moseka de moi-même, babengi masi na ngai, mon ami décor, babengi papa na ngai Tito. Babiloko wana eske pays na biso sikoyo eza na valeur eya teke bomoni teke pays na biso toza boye na ndenge te. Bastar babimaka mboka te, bazalaka bango na bango. To mosusu ansezo wana poto dom azaza kuna présent eso bakei leader misi, donc basangani peut-être nde omoni ke bastar so asala eloko moko boye, mais libanda mboka ya banigérien wana tomona te. Mais mamu, koyoka lelo tomoni Exil akei, mais makambo ebimi ebele ebele. Tomeka mpe kosala elongo analyse awa, toyoka mpe avis na yo par rapport ya baemail oyo basaleli baartiste nigérien par rapport ocritiquer Exil Peshanga. Balobi Exil aza na niveau te, efale bazwa Sila Bisalu. Yango mpe eboti mpe makambo. Niveau ngo tokende ozonga, niveau ngo ezalaka na ndeni? Je sais pas nde bazoloba par rapport à langue. Par rapport à langue kwa mutu nyonso. Par rapport à succès awa na Congo. Toza awa, bato mosusu baa na poto, basala ba 10 ans, basala ba 50 ans na poto, bayebi français te, mais basala mosala. Toza na ye na grande sœur na mo bauta Suisse, nakotanga nkombo ne te, ayebi ata okoma na ye même si nkombo na ye, mais asala mosala na mbongo. Toyebisa biso nanu koleka moto yango ayebi mosala yango te ni po ntongo mosusu toke tozonga na te mpona koloba. Analyse na yo. Analyse nango nakosala siko mpo nini babengaki mpe te moto bango balingaki batya wana. Deja eza kobomela deya moninga deja art. Oh, elo basali babomi moninga art. Babomela ti, mais malgré tout je bon deya sisa deya cope na ye, c'est ça. Deya tomona yango eza motema mabe. Nga na oloba na nga ya motema mabe oyo mwa asa analyse, je m'en fous, ya motema mabe. Ye pembe. Na mobimba. Pourquoi moto asala eloko malamu oyo biso moko tomona yango eza bien na baafrike, na Congo na biso, bino Congolais bongo mona yango eza mabe? Kosala ke si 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 aza aza meilleur, aza meilleur par rapport ya babacook na ye, aza meilleur na bafanatique na ye, aza meilleur na bajournaliste na ye, aza mpe meilleur na biso totalaka bango, tosepelaka na bango. Enoke aleki boninga mpe na scénario non. Scénario ezalaka ndeni? Yo apprendre biso lelo ke asila aleki moninga na scénario. Bango to bajouaka ndenge moko, ezalaka moto atie mayele ndenge akope eza ndoko tobina balinda mondele tie babibisi eti na baziza ya mamoto babaka ye mondongo babina ndeni oyo kuna apesi pa na ye ya makasi, fanatique na sepele, abeti bis bis. Ntango songa mpe mamulu bana ebona kupe biso bininga makambo oyo biloko ya mike oyo bato basalaka, bakogangaka na ngai biloko ya mike na omona eya moto moto ana selo ye role na ye ebineli na ye na fanatique na ye. Noke bokomisa moto oyo ntango so fanatique na ye alingaki makasi kolo yango komisa le meilleur mpo bafanatique ne yango te bongo teke esimbi te. Mais makambo ozoloba, nayebi ke baretour koya par retour eza yango eloko te. Retour te, bato bamonika na ba mabe, bokomi kaka mabe. Mais nalobi, nalobi na motu mabe te, mais nga aza mamulu bana babone na biso, bafanatike na nga. Tozaka bafinga biso, bakomata yo osali te, mais yo oza mobali na nga te mpo oyeba sali te na nga te. Toya bo mbesi moto akuti kuti na nga, tiaka na tiaka na yo te. Donc eza par rapport bato bakona siko jamais kolongwa. Baoyo balingaka nga bakoma ya yo, Diego, na Nzambe likolo akosepela nango te. So moninga apesi ye mpa, so bokumisa Sila, oui, est ce que na ndenge mabe te? Est ce que ka faut comparer kaka Sila, Bellevie, Dinana, faut comparer kaka Peshanga na kati? Bon, baoyo baza libanda, oyo baza mpe baartiste na biso, bokompara bango te. Mpo wani, pourquoi biso comme tocréela bango ka baproblème? Est ce que eza bafan to bango moko baza baproblème? Bango moko baza baproblème na bango wana, biso toyebi te. Mwana, biso toyebi te. Moko bango baleka na télé, bango balobi, mais moko mpe babongisa biso to totika so na soni. Bo ata Nzambe aye boye, un jour bakosololaka na bango kaka mwana mama, mwana mama. Wana os'adresse na bafani? Na bafani wo, mwana mama, mwana papa, towelaka mpe nini? Très bien. Ah yaya, eyakoakopa jibe na weka ti BCBG, maison mère. Mais Mamou, là où le bât blesse, il y a des gens, toyebi, c'est connu de tous, Exil na Sila, ils étaient des amis, bazalaki vraiment makambo bando tambola ensemble. Mais les gens traitent de Exil apparemment qui a sacrifié moninga mpo moto baza na ye kuna na kati ya Nigeria, Gomez. Nayebi te soki oyebi ye. Gomez wana mona batie baimage babala. Asali baaudio moko oyo wapi les gens aussi traitent qui a insulté Sila Bisalu par rapport à bapassé na ye. Mais moto ayebaki passé na ye mingi eza Exil Peshanga. Yango bacommentaire, bafan bazoloba ke Exil motu atandi passé ya Sila Bisalu. Analyse neko ozali? Analyse na nga, kofinga mutu le passé nde eza deya le passé, eza nango vrai non te, eza nano le présent te. Le passé mutu deya so eleka déjà, eleka. Eloka biso okende asami, tubela masumu mpa Nzambe te. Obeti kati na yo oyo yo mo oyebi totambusa fi na yo, mais le présent na ngai eza so mutu mosusu. Donc Gomez, peut-être nakoloba azalaki na kana ndenge toyoki bato batiaki na bange bakasa su na film nini Nigeria te, nini na Nollywood te. Kosite moninga wana desiko ya fo ata azalaki ndumba. Baso ndumba kutu nde babalaka bango kutu makasi, baleki na baso baa na ndako. Basa ndako nde kutu mabe. Ndumba kutu abikela moni libanda, libanda kutu so nakota ndako afuna sama moto bakoyona koluba te. Eya mwasi mosusu akotindeka pale aye na cheye, mobali aza te, bakoti mobali mosusu na pale. Donc mpo na nga, Gomez koto wana nanu oza na mi raison ya kosilika, parce que balingi babebisa nanu carrière na yo mpe nde balobi bongo. Donc il fallait pas okota na vie privée, ata vie privée na ye ata ya kala, il fallait pas kota mupesha na moi mupesha na mama ya papa Sila. Azala wana nanu so tosala bongo, donc tosuka mpe bandeko na biso. Baza bara comédien oyo bazelaka bango, bandimaka te ke Esila koya. Yango nalobi, tosunga bango te. Soki mupesha alobaki yango, nalobi yango, peut-être bazalaki na Gomez nde bato bakanisi. Mais lisolo apasa mutu, même si ya Sila, bato tu babetaka betaka yango. Peut-être Gomez mpe babe azala joueur soki na groupe. Ye bayoka yango na ndenge na ye, eza nango isile isile te, parce que isolo ebetamaka nango. Ayepa yoka ntango yepa asiliki yango mpe yepa aseni ya bongo. Sikoyo totikaka mpe kocréer bandeko mpe biso moko mabe, po parce que ntango Gomez avandi na ye, abengisi oyo il fallait jouer ne kuna. So totikala biso eleka yango, Gomez mpe nga aleka te, aofinga so eleka yango. Elo mosusu eza mpe otika yango, eleki nango. C'est mpo na yo, eloko excité Gomez aya bongo eza bafani ya babakuku nde motu babisa carrière na ye. Bon, parce que ntango bobake bolongola ajouaka susu te, ntango bobimisaka nani, Sila aza meilleur que Peshanga, donc bocréer eloko nani ye bakana mosusu eza nde omonaka bilo mosusu bakana mosusu eza ya mabe. Diego, eza ya mabe. Moko biso moko tovanda mpe bato mpe bato mibale tokufelaka mpe bawelani, toyebi na biso te. Bakana eza ti Gomez ayaka bongo parce que mpo balobi so balobaki na Gomez te, alinga mpe ya répondre te. Mais toza bato oyo aza ayebi ke te. Azalaki na mpo afanda na ekima ndenge nini bato bakoma na compte Instagram na ye. Eza deya koprovoquer nini mutu mosusu asupportaka kanda te, asupportaka kokese te. Ntongo akese yango, amoni eleki. Donc elaka yo oloba, omoni ke ekomi benda bika. Mais mutu oyo biso tu toyonga, toboma nzoto, tokufela baya na bango na palais calme. Bino boye tokufela olia no bien, mais yo moso otali conscience nono. Oh, na ntango naso navandi mpe na réfléchir. O mais soki babandaki ye te, ye mpe alingaka ya te. To babandi yango paseni aye quand omo tozala nini to bacongolais tokufela mpe loko nini ki succès yango. Bato libanda kutu fale bamona biso ini. Ini bango ata kutu moto yango owele mobali, suka suka balobanaka kaka. Yo mwa te kata na libala moko, papa kutu, papa, papa na bino abali 5 femmes, mais ba bango tuka eloko moko. Mpo na yo, isi Peshanga aza rien à voir, akosouffle Gomez te, makambo nyonso. Akosouffle Gomez te. Gomez ntango mosusu nde bakende na page na ye. Donc mambu ya sila, biso ko tofanda bapale, bato kaka bango, bato kaka bazala na bango, bango balobaka, biso mpe toyoki. Mais na yango mpe na tele te, mpo aza sœur nayo te. Jamais sila yo kutu boye, non, nasala yango te mpo na respect na ye. Aza artiste, biso totalaka mpe na tele. Mopesha aza sœur oyo nayeba kala ya lokwa Bellevie, nayeba ye na tele, nalinga ye ndenge ajoua nini, bavege baviola ye wana. Donc eza bato bamakanga. Sila aza yaka na liboma nde wana. Donc nataka aza na art ya lokwa Gabriel Bolembo ne tombera jamais. Donc bafanatike mpe bosungaka mpe biso. Bafanatike basungaka mpe biso. En tant que analyste, eloko nini oreprochaka bafani ya Sila babakoki? So na mina reproche bango bato te, eloko nini oreprocha oyo déjà osala constant? Te, bango peut-être mamisa ye bama mosusu te. Bango bakotaka nde babasu basima, bakotaka basima la babimisa yango mpo mamisa oye bango. Donc bacréaka problème tant que mutu oyo alali nde mponga yebi problème ana te. Mpo toke tozonga mambo oyo esalami mpona Gomez, banani bacréer yango? Bah oui, so tobe to babongo toso babaka tindika tiakala non, tindika tiakala ya so bien te. Eza na mutu pembe pembe nde yakufela egolo, abaka pembe bio. Donc eza na mutu pembe. Bango baluki baproblème mpe kombo ya isila esima. Ah ouais. Tala nga kolamuka na koso likambo nga eke mpe ekomi ya solo. Très bien. Eza mpe oke mpe nakosa mpe moko ata da wandoki ya makasi asubaka kutu na mbeti. Tala ye boye, tala ye boye, ekomi mpe ya soko na boko badudududu, eyokoma sikoyo page ata ye moko abie mama asala ye nga bafinga ye nga boye. Donc na créé eloko moko boye po tokomobebana so ekomi ya ngai na ye sikoyo TikTok. Mais mamo, olobi likambo eza très important, likambo erogéré. Est ce nalandi concert na biso, Sarah alobi baleader wana bango moko baza mabe parce que bayeba kogérer bafani na bango te. Tomonaka émission ya Sila bisala asalaka oyo wapi, alobaka fani bakokogérer te. Bagéraka bango. Oh. Fani bagéraka bango. Comment, na ndenge nini, idée nini okopesa? Fani bagéraka bango. Ngai otia misiki ti Jonathan da nakosa ngai nabeta siko pembe na nga, ngai otia misiki. Solola kosola. Bagéraka fani jamais. Mais tomona mpe yangiama. Yangiama kutu fana zela wana lokuta. Omoni Ventoni, biso travail na la samba wana, totravaille bete bandule makasi. Ventoni soki fana atie bango bana bala samba. Calme, calme. Basali. Bacalme. Igo emati, bayoki oyo nanu star na bango asali ayokisi bango. Fani bakalimaka ye, fani bakalimaka ye ndeni yo okokalme oko bato bafana tino okokalme bango te, seke baleki yo na esprit. Oui, oh, nayebi te Jonathan Danso na mabe napoza na chapeau. Oh, naye mobimba oh, ntango mosusu peut-être naloba mabe. Fati bato ozalaka ye oh ndeni yo papa mwana aleka yo, bato ozala fanatique. Biso toza pako ye obina te, ye te, ye te, ye bima papa baboka bia ndenge bana ya Wenge botya abare na bango so esprit atie bango kaka toujours la batya kaka bazo badose bango to adose bango boka biboyoka ye. Mais peut-être bafana musique na ya théâtre baza ndenge moko te. Ntongo obi fanatique na yo baka ndenge moko, eloko nini ekaboli? Musique ezaka mpo ba bachanteur te, baza visible te. Non, basolo eza bato mosusu. Nga nazalaka na Jiem Boda, Jiem Boda, Jiem Boda na Paris wana, motema madebo oyo. Jiem Boda auta Poto, aya tovandi na abi tobeta, tolingaka namona Bellevie. Tokota restaurant, Bevi premier jour aya te. Deuxième jour toolekanga bia, namoni jeep ya Bela. Tokoti, apesa ye moto, abisi ye: nalingaka yo mingi ndenge osaka ni ojouaka. Bevi, merci, merci. Mais ata bazanga numéro te, mais quand badaya basolola ti et puis bamisusu bazalaka mpe na bafamille libota na baleza bacook na badinana ya bato oyo mpe bacook oyo bazalaka vo na bastar na bango basololaka. E mpe famille libota bana bafanti na bango oyo bakomelaka. Eloko eza yango clair, eza eloko marché te mpo okata hémorragie ya fani eyo na ezanga bawaka baka bayuma, baka bayuma te. Ah, bana samba JB combien fois babengana bashai, balongwa, bajidel, banani tu balongwa mikolo mikolo. Mais JB abi tant que baza na orchestre na nga, papa chéri, bolinga nga, bolinga mpe sani bafantika. Babengana bango lisusu, babengana bango lisusu. C'est que selon si na comprendre bien, s'il a raté occasion pour orienter ba fan na ye. Ah, natie non, na généralisé. Très bien. Donc natie ye moko te, mutu tu bakala mafali na ye. Hémorragie moko soki eya fo yo moko bekeke mabe fo kata ngo. Soki naleki émission boye nde naza boye ko babone tu ya Moluba ski ya Moluba Star. Donc naza boye, na mposa bokoma te na chaîne ya te, bokoma te te, bayokanga ba babone na nga, ba bafanatike na nga bakataka. Diego wana kutaka bete bakataka eyeba bato soki omonaka nga naza fanatique ya Héritier Watanabe, mais nakoteli Ferre po parce que Mais Mamuluba, à part bafan, il y a aussi des comédiens oyo bakoma ba pour Kingani, pour X, pour Y. Kasi balimbisanga so na lokuta mpona rôle, lokuta te. Babi bakashe ezalaka bien, eya bato mosusu bautela banzala bapale na bango. Bacomédien. Oh, natieni biso surtout eya mosusu aza na nzala moko ya makasi na vi na ye te, koseka te. Ata dao aza mpe nzala eleki makasi, ayaka mpasa ya po abike koto naliaka bien, ntango nakata fufu babaka nafuna boma kaka motu bobe banzala mpo motu nanga moto anzala te. Nakoberse motu pourquoi? Nakolengela motu pourquoi? Nakokosa motu mpo makambo pourquoi? Bato ya nzala omoi, bato mosusu ya nzala alakisi nzala ne mpela defa bato boye. Kenda moto ya nzala mpo yo moto ya théâtre, bino surtout babi théâtre, bino eza papa mama, bino so bato ya théâtre. Siko pourquoi boyoka kaka parti oyo, parti oyo, parti oyo? Bino mo mpe boocréer bango mpe baproblème kinzala. Kuna nazwaka 100 $, 120, so nake boye nazwi 170, so aleli nzala kuna atindelaka carton ya soso. Mabe ngai bafani bakotindelanga mbongo. Bato ya nzala bamisouffre, moto apasi yo, moto apasi so abongi mpo mpasi neyebaka esili, eza mpasi mpe kaka ta nzala bande basalaka bongo. Nga na okumisa motu te, nga so nakumisa kosa bavie nanga ti naye ti otandabela puga toto ya tembe totorino. Donc nayebi kuna ya ndako na nga oyo naza na bango na Fabukasi maestro kino liwanga ya na nga wana kuna na flatterie te, mpona wana na pale siko baoyo bayaka wana flatterie ya makasi. Bela leki ye non, mams oleki ye non, bokeni desordre, bosunga te. Nzambe basungaka te, bosiko bino bato basungana. Diego, bato asala oyo atandia so moi moto ayepa na olia fufu ebele, aodame ebele, ayebi bien koyi moza mwa 50 ebima. Yo peut-être na biso ke liboso il faut bacomédien fan bazala na yango. Moi nalingaka trop ya Gabi, nalingaka Gabriel, aza mama moko abomba loo te. Aboyi, aboyi. So aboyi, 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 soki alobi, alobi. Pardon, pa aboyi. Aboyi, aboyi na ye po alobaka aza su aosa su samba te, aloba ngo na baémission. Non, aza clair, eza lokola top nanga wetu nanga na nalinga bango mpo baza pembe. Nga nete boye toza boye ko toyebani te, mais toyebani oyo nzala, moto nzala yo mata moto aza ata na poto na baÉtats-Unis kosadike ko moto nzala oyo aa na poto ma olaka nzala, bango bazalaka na yango te. Ya lokola batie comédie, ata aza nango ata na 20 francs na ye, mais olinga kaka ko moto apesa ye. Nzala, nzala yango yango ezobomisa bango ti. Oye otika moke otika bokosuka bango bakaleso. Merci na bato nyonso oyo euh, bazo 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 critiquer euh, et euh, Peshanga qui a joué na te wana wana naza clair nazo bango naza clair na na le batika na bango hmm. soki azali kela na biso kisasa hmm. eh kela so place na 600 kisasa hmm. bato balinga baka photo na artiste na biso eh lokwa oh, yaya tuko be umaka amaka eh mupesha tosali yo nini yaya fotiaka ata tiktok wana niveau na kitoko na niveau na ye na bastar wana gu mm-hmm. oui na kistar na ye na vedette na ye na bastar oyo akuti mm. yaya surtout apembe wana alingaka mingi wana namoni ah, ah, garçon alingaka kala biye nalotake na ndoto mm. eh, mopesha moni ye ici falo benga nga ta pe video yaya mm. na mona ete se kaka ai mpo mm. ba kuna ti ba ba moko langue anglais mm. oh to félicité to bete maboko yaya o dénigrer mais ma musala yo encourager no ici akende na akende Hollywood Nollywood akende kuna kuna Nollywood eh ya obotama chaque jour na heure 19h30 et ekoma pela série ababa chef à suivre siko mpo na nga travail okuna mpo na mboka na moko bato balingi yo te siko mm. mboka libala bato balingi yo mm. c'est mieux akende nata kuna mm. c'est mieux nga mpo na nga mpo ah na nde abete asali bino yeah akuti kutu te akuti kutu ve goliath te boza mona ve goliath mais toyoka babi oyo apparemment toconfirme nanu te alangakangisa sherika parce que babi on dirait sherika abimisaki bavoice bilo mwa sherika wana sherika wa théâtre oyo wapi ezalaki apembi oyo azalaki mpena bras droit o sherika yo mpe mosusu monoko lokwa mosomba eza ah, kofinga te kofinga te kofinga te botika ah. biloko mosusu bino te ngai naso zela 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 yo na yo bato bateatre wana bango oyo te okopoko te nga siko bino bolingaka so moto aye na ye na retire yango te koretire yango te bosheka aza nani anani so amete tobunda aza comédien yango kasi oyebi bato ya nzala basabaki nzala na bango pourquoi yo kobimisa bavoice soit ke yo mpo ozalaka bien na mopesha mais kofinga te avant rouge oko mosoko mokomboso wana na fingi ye nalobi apres kobangisa bato bo okobangisanga mutu te nabangisi yo te kobangisanga mutu te na ntango ya makofi ya monoko na te obatisa oh, bino molinga nayebi bango respect artiste te nakuta bete oh. kofinga te te batisa te zela oh. zela no boye opanisanga suki eh. bo mosu ya boye ko batisa batisa babelelaka bango wapi no botalaka bango na batele na bino ti oh, bo mosu baboye ko nga esprit wenge tikoyela nga biloko ya buzoba wana te yango bato ya nzala baosukaka banzala mpo bawola bapiese bao role role non opesa bakanda ya diego oh sherika sherika c'est bon sherika c'est qui il est qui dans cette pays ah c'est combien ah tu c'était moi nanga kuta yebi mwana nga mutu akamwa soki otama nzela mama tout le temps on t'appelle mamulo mamulo ayebi kuta na bina ayebi te bina ayebi te mais akobaka mama atake ezwaka kasi babelaka mama bango même si ekoti bato mamulo mamulo solo esanga sherika mpo na respect mpo na respect te bango ntango basala bo bapesa mpe bato ba respect te Diego, nga ezalaka na fifaka na hypocrisie te ntango naye nalobi nalobi moto alesa nga aza te moto asomela nga fufa te nasuba ni na pleni ya mutu ni na vagin ya mutu non eza naa na tina te ye asanga ne pardon toza bosenga ne kaka pardon aboyi mosu aboyi aza nani Oh, soki batioka role moko boye mpo oza pembe lokata ndundu apoyemba moko tayeta misevo so mopesha kangise kangise pona mu apesi na mamu international aza likolo kwa nini ah. zela nayoke bien te nayaki bien yo obebisika moral te obebisika moral toke bien mamu international eza mbaso okotya bile kitoko te na miniatire noye so bile kitoko ye mpena bima naye oboya ah. ta mwasi babeni na ntango wana abimisika mbala moko mamu ta likolo moto alata 55 nde mama osaka na bato eh. mwasi likolo monene lokola pepe kale bongo mwasi mpe aza mobali ah. te kosapese te bino bino nayaki nanga bien sikoyo olingi otumbolanga mpo eza bafrantique miso mama oza mwasi kitoko mm. olobaka no bien miso apaise toi apaise toi je t'apaise toi mm. naye mpenza naye nanga mpenza bien navandi mpe kitoko mais yo olingi obebisanga moral nanga mpo soki basherika wana eya bamosusu toyebi bango na mpasi merci kaka baleketshu yango mpe leketshu tv otie maboko kiu ozwi kuna okieki kiu. Apona miniature mukamate. Ko ko empêcher ngo te. Te na kase couple bango te mais boyelanga bongo te. Eh. Boyelanga bongo te. Yo na ba mabuzu ba sheka sherika sheka c'est qui? Eh ya bula so apomba boy ko beta surtout na théâtre. Bobo manoko beta. Ibo la pona ba pona ba Sarah Tola oza pona Sarah Tola c'est mon ami mais Sarah Tola ndanga zo kenda ke mabe. Tango oza journaliste oza pe muto tanga. Sarah biso no totambola te ya to ndanga mabe te Tola. Ah soko olia kotoa balia fufu koyaka kofinga baninga te yaya toluka na basosola bavi na biso na nyonso tomo baomona biso kona batele mais na kati ya biso moko toyebi ke totambola mabe oh. Oui, osaka mutu na nga tola mutu na nga ti saka mutu na nga makasi bwana abenga nga mama. Boyebi ke botambola mabe ya makasi surtout nga na Sara. Ah! Sara ayebi na makoto tokende mbinza kuta alala pa bango 2 jours na efe na biso Eric Ndombasi bomba ba secret likambo ba secret nabombaka na ngai aza mongo omoni eza oza kwa na ya kwa ya Gabi nabomba na nga secret te secret oyo ba prophète baboyisanga bombaka secret bombaka secret bapi na ba raison nga na Sara totamboli mal mal te ya ndenge na nga mais Sara ye mwa bike ngai pe akima yo po akima nga ndeni bongo akende akangama na ye mpo akeluka fufu babakela kangama bakende luka fufu kuna nga na moto ya fufu te Sara ayebi ke mama ateti asoda combattant Sara ayebi ntongo abima evi na ngai natanga kombono. Sara ayebi ke ala abotelaka vie na ngai nini ve nini jaquette ti vie na kuna ya nini Sara ayebi mamosu okoloba te na respecte Diego Sara mpe mutu na nga mais ntango yo oleka oleka na tele kofinga moto ya pawa mite biso moko est-ce que na vie na nga ata na bala na otambola bien ça sonne hein? Ça c'est bon. Moura bo arranger. Bon nga problème moura moura masa nga te petit na nga mais collègue na nga c'est tout. Nga problème moura toza moura très bien. Bon âge nga zango 33 ans moura âge mona nga leka cho aleki. Oh nga na masa ya bango te. D'après toi okopesa nga micro na masa. Natambola bango. Natambola bango te, natambola bato te. Nga tambola mutu te. Mutu na bako totambolaka totambola tambola trop. Nangolo ba pe na ba YouTube baza pe te. Masa nga fête mayamba ezalaka tokoya tosalika biso tofandi kaka wana esi totambolaka te na moyo maninga na ta benge petit bo asilika asilika nga ne mamu aza ema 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 mura oh na age ya mbula mona nga te nga aza na 30 et quelque mura na ba 20 na ndambo oh na lelo je nga na bini liboso age na nga bani moke me na lelo naza na mokolo 33 ans d'âge yaya ah bon toi ba âge toi oyo babengaka lokonia. Ah. Merci beaucoup, mesdames et messieurs, fidèles internautes. Namoni Mati, otokisi nga na kuda na na kanda kutu mpo na aka na plateau na o nazoso pa miziki. Non, il faut s'apaiser peut-être na pesa occasion peut-être on s'excuse te nakosexcuse mutu te oh bimisi na kanda na pesa occasion bato so nalobi mabe bolimbisa nga na s'excuse na nga te po so na oyo amoni alobi mabe nga akoka sikoyo okanda te nga na moto akanda oyo bapekisa nga mpe na baeglise po okanda nga yaka ntina nene nakozwa mpe eloko mabe nasali soko nalinga yango te yango kotiaka nga ba age moko te mura frère na nga a collègue na nga mais age to age moko te donc c'est un peu ça koloba nani Mpona Chérika. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Vous étiez nombreux à nous suivre. La chaîne Abisso Congo Liziba TV, vous aurez vraiment belé partout dans le monde. Merci à mon équipe technique. Voilà, mon Jonathan Dar, c'est ma caméra. Pourquoi pas les Ketchupan, Namba, les Pembi, Bambo, Tebele. Merci. Nabino Nonso Bolinga Ranga, Diego, Nabino les Mignons, Namoni, Maman Jackie de Cologne, Nakatia, Cologne, Wana grand prêtre mère, Maman Jackie de Cologne, Allemagne. Pourquoi pas Amédée Massoudi. Merci na José Livingstone. Tokutani mbala ekoya na même chaîne, peut-être na prochaine invité. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.